Na nini? Nani alobaki likambo vérité des urnes? Bato balobaki mpenza bazeli vérité des urnes, mais aboutissement c'était quoi? Zéro. Mais pourquoi église efa créer toujours mouvement ya psychose, mouvement ya kobanisa bato, mouvement ya kocréer trouble, mouvement ya bato baswana? Est-ce que eza role église? Mais mpo na nini bino mpe na ngambo na bino bolobaka te obe bozalaka kaka nyonso bondimaka, ndakisa mpenza nyonso bondimaka, bino bozalaka na ngambo ya pouvoir to mpe ndenge? Eloko wana nde oyo omoni lelo toza koyebisa bandeko ya Cenco na ndeko Shole que bomikosi, plateau oyo ekoleka te puisque mboka ezali laïque. Loba na temps belge oyo eglise catholique azali ko jouer role lokola l'etat, mais na moment tozali tokotikela Shole na Cenco basala de n'importe quoi te. Et maintenant que tososoli komona machine tourne, ekoleka lisusu te. Toloba nini sikoyo mpenza na baoyo bazali ko contester victoire ya Felix Tshisekedi, notamment Martin Fayulu, Cenco mpe bikolo ya bapaya? Bikolo ya bapaya, c'est maintenant que nous comprenons pourquoi président Kabila aboyaki ba observateurs étrangers. Na ntango wana bato bamoni ko on dirait aza moto mabe. Mais lelo nani azopesa raison te. Maintenant nous comprenons pourquoi Joseph Kabila alingaki que mboka moko te ya bapaya efinance enene élection. Lelo oyo soki esalamaki bongo, nde lelo toza na trouble ya kosakana te. Nazali koyebisa yo, tango election esalami na France, Congolais nini aniataki wana comme observateur, comme temoin? Nani? Election esalami na Rwanda. Est ce que batindaki bato, batindaki ba témoins kuna et France eboyi? D'ailleurs, bokokoma kuna ndenge nini? Election esalami na Rwanda, election esalami na Uganda, election esalami na Burundi, election esalami na Tanzanie. Congolais akende kuna mpona témoin observateur, ye akende Congo ici, ye akende Congo ici. Trump, les États-Unis, si réellement France azo jouer rôle ya kolandela makambo ya élection, mais fallait alandela nani ya États-Unis, puisque Trump azali contester. Est ce que France afutelaki ata mbanga koloba ata liloba moko yake le Congo? Pourquoi bazali na droit te ya koya koyeba te oyo ezoleka na kati ekolo biso? Biso toza na droit ya koyeba epai oyo ezoleka na epai na bango. Mais cette histoire, mama, eza makambo sikoyo peuple congolais afongoli miso. Puisque l'heure bato ya pouvoir bazali koloba yango, les gens voyaient comme si baza kosala mpona intérêt na bango. Tobundela ekolo, tosala de façon que Congo ezala souverain. Ya ni Michel afandi abengi moto et attention kuna bozoso mboka wapi? Tokobosana te que tozali ba partenaires na bikolo ya bapaya. Mais soki toza ba partenaires bakosala bongo te. Donc na minute biso tozali election esi esalami, CENI asi apesi, on n'a pas besoin ya France alobi, on n'a pas besoin ya Belgique alobi, on n'en a pas besoin. Soki France azalaki na candidat na ye, soki Belgique azalaki na candidat na ye, aussi longtemps que CENI asi se prononce, c'est fini. CENI se prononce, mais la Cour constitutionnelle kuna mpe procès ezali hein? Tozozela ezali surtout ya mboka na biso, tozozela eloba, mais non pas France, non pas Belgique. Tozali koyebisa bandeko ya CENCO soki bazali en contact na France, basala contact ya makambo ya Nzambe, ya makambo ya Nzambe ya comment bakotinda ba prêtre na France bakende soit komatisa mwa niveau na ba prêtre oyo ya kuna, mais pas na makambo ya mboka. Babomisi bato dernièrement le 16 février, bato bakufaka na nzela catholique. Dernièrement bato bakufi à cause Saint Sylvestre, il faut protéger. Bazozwa bandimi na l'église, bazokotisa bango na nzela, bakufi, babengi ba martyr. Mais biso martyr côté catholique esuka na Bakanja. Martyr ya catholique asuka aza Bakanja. Mais nyonso baza kobakisa, bazobakisa pamba. Il n'y a pas martyr na bamarche, si ce n'est que Bakanja oyo akufelaki chapelet, oyo akufelaki losambo. Mais en dehors ya Bakanja, il n'y a pas, il n'y a pas, il n'y a pas. Tozosenga bandeko ya CENCO, CENCO faut ekufa. CENCO, tozosenga l'État congolais akotraiter lisusu na CENCO te. Tozosenga l'État congolais, même relation na catholique. Bazali mpe bacongolais. Ntango bozali kosenga bango batraiter te na nani? Mais CENCO eza nini? Biso nyonso toza na baorganisation na baconfession religieuse na biso. Nini ezali moko ya bafondateur l'église réveil, toza na organisation na kati na biso. Mais pourquoi CENCO faut primer? Pourquoi CENCO faut primer? CENCO ezali organisation interne ya église catholique. Yokanisika soki gouvernement ya mboka epesaka bango mosala kosala te, nani ezali kosengo nde ozomoni lelo lokola oyo batombeli bango nde omoni France akomi kolobeli epa na bango. Tozobarrer chemin. CENCO, il faut ekufa. Na niveau ya kotraiter na l'État, ça en tout cas c'est fini. Sole bas'occuper na bamesse na makambo na bango, mais pas ya toza na ba procès-verbaux. Non, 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 ça ce n'est pas le rôle de l'église. Soki boboyi mpenza église ekota na mayema politike ekolo biso, mosala ya église ezali nini? Appui nini to mpe soutien nini église ekoki komema lokolo? Mama na ngai, naza koyebisa yo, tika nasala yo mwa na retrace yo moke. Le 16 février, lors de la conférence nationale, yokanisaka baparti politique ezalaka te. UDPS ezalaka, MP ezalaka, tozalaki na PDC, tozalaki na baparti politique ebele. Mosala parti politique, église akoki kozwa yango te. Banani bakotinda bato na balabala? Eza baparti politique. Mais l'église catholique s'est permis ya kozwa bandimi, bakoki kosambela. Mondimi eza na esprit ya kondimela berger na ye. Tolima na balabala, torevendiquer conférence nationale, bandimi na conférence nationale. L'église na politique, est ce que bakoki kogérer oyo bato bakufaki bibende elali? Et après, l'église catholique ayaki koyokana na président Mobutu. UDPS ezalaka, mais bakendaki troisième voie. Mais bato oyo bokufisi, bokufisi bango nini? Dernièrement awa, oza témoin, il n'y a pas longtemps, Saint Sylvestre, Saint Sylvestre, Saint Sylvestre eye lokola eloko moko ya église catholique, et pourtant ezali ya baparti politique. Babimisi bandimi, bakufi, bazobenga bango bamartyr. Baza bamartyr te. Bauti kolobaki martyr asuka Bakanja. Na lelo ozomona sikoyo rôle eza église te. Na ntango wana bato bakangi kaka monoko, bato baloba eloko te. Ata bamoni mabe, baloba te. C'est puisque c'est l'église catholique, donc vérité vient de l'église catholique. Lokola seigneur alobi ke songolo azwi, donc église catholique nde aza na bosolo. Donc église catholique, ata emoni mabe, eloba te, ekanga monoko. Mais nani akoki koyebisa yo ke église catholique azali à la base ya makambo ebele? Je le dis bien, soki amoni likambo, aloba te. Likambo nini? Likambo ozoloba ngo, ezali na droit ya koloba ngo. Lokola par exemple élection esalami awa, yebisanga oyo église catholique na likambo élection ezali mpona bosolo ozoloba. Biso na uti koyebisa biso likambo ya vérité des urnes ya cardinal Monsengwo esukaka wapi? Mais sikoyo bozomo te. Mais nga nakoyebisa yo, nga nazali na information ya communauté internationale etindeli église catholique baappareil ya communication 40 000, ke tozali na baobservateur 40 000, tosopa bango partout. Nga na kotuna yo, pourquoi communauté internationale etindeli église réveil? 20 000 après communication bakobisaka te. Mpona nini mpenza likambo wana mpenza elobami mpe ebele? Est ce que ezali bosolo, Pascal? Oui, pourquoi pas? Après déjà vu. Yoka mama, nani akoki kobisa yo ekolo? Tout ça ozomona climat, c'est pas Église catholique aza kojustifie parfois oyo bapesi ye. Mpona kotelema na contestation. Bien sûr, soki ezali ke bato bazotraite na bato, qu'est-ce que communauté internationale a voir avec Sengo? Toloba nani? Communauté internationale, pourquoi balobi baprotestant te? Pourquoi balobi église réveil te, balobi bamusulman te, balobi bakimbanguiste te? C'est Sengo. Pascal Évêque Bokola, ozali mpenza mosali na Nzambe solo na ozali koloba ezali solo? Nazali koyebi te, mama. Église catholique abima na makambo ya politique, bajouer rôle ya église. Ce n'est pas qu'à tout moment il faut bango bajouer kaka rôle wana. Église catholique ebongisi mobutu. Biso tozomona ke na ndenge baza besoin na quelque chose, bazocréer bras de fer oyo bakopesa bango batiki, puisque vérité des urnes esukaka na nzela. Comment esukaka na nzela? Mpo na interrogation, mobutu akangaka te l'église. Mpona nini? À cause ya ingérence. Kabila le père ya ye, sukasuka l'église catholique abandaki guerre. Kabila le jeune na ye, et il a fait ça avec l'église catholique. Mais Félix aye nano abandi mosala te, mama. L'église catholique se lève encore. Mais finalement, vous êtes au service de qui? Mokolo nini l'église catholique akotika mpe keno kino ezala na mboka? Quelle est cette église qui combat la paix, où ils combattre l'unité? Ozongisela likambo ya tribalisme. Tokoloba lelo ezala na base ya tribalisme? Fayulu, je ne pense pas, puisque soki moto azolobaka nga na yo ya gagné, naza na baposo ekokani te na yo ya seni, mais nakoloba te ye moko mise en charge. Ozotinda moto na nini? Na kanda. Ozotinda moto na haine. Bango baza na nsima na ye, bakosala nini? Bakosala oyo basali atakesela lobaluba. Le discours vient de qui? Le clergé, l'homme de Dieu, moto azwi jouer rôle na ye en tant que berger ou pas? C'est l'église ou le mouvement mystico-religieux? Nous devons quand même nous dire la vérité en face, de façon que bandeko bolinga biso bachange position na bango. Trop c'est trop, maman, trop c'est trop. Na cour constitutionnelle kuna mpe dernier virage ezali samedi. Soki cour constitutionnelle ezali mokano ya koannuler l'élection? Omoni, biso makambo esalema na mboka na biso, cour constitutionnelle ezali moko na institution ya mboka. Toza nango na likambo te. Tokolanda oyo bango bakoloba et non pas les Français. Louis Michel a dit makambo eleka na kuna na Belgique ebele ebele asilisa yango. Ndenge tozoloba na France, gilet jaune bazali kosala makambo ekokamu. Quel termine d'abord ya bango? Évêque Pascal Mokuna, tozali mpenza kokende na malembe na suka ya masolo na biso mokolo lelo, kasi tokosilisa te mpona kolobela mpenza Joseph Kabila Kabange na motuya nini atikeli biso to mpe tosimbi pendant ye azalaki na bokonzi. Joseph Kabila Kabange, nasalisaki na prière ya kosambela mpona eteni na ye na libota na ye. Elekaki bato nyonso balandaki bamama moto motuni ngai, nazoloba bango te puisque otuni ngai, puisque toza na plateau. Bato balandaki, bamonaki na nini Joseph Kabila apesi leçon na Afrique. Kongo te, apesi leçon na Afrique, président moko te Afrique. Joseph Kabila atreni modèle, atreni monument. Ngai nayebisi bato ke basala ye monument na monument aza na liva. Joseph Kabila atikali lokola père ya démocratie. Joseph Kabila atikali ambassadeur ya paix ya place trouble ezali Congo, atindi motu, c'est Joseph Kabila, puisqu'il a enseigné par les actes ya nini militaire, la police, l'armée, tout mbongo aza na yango, mais azongi na pouvoir eke na mobeko ya civile ya opposition. Kamata Afrique centrale, baluka esalemi wapi? Joseph Kabila et Kansima alingi achange constitution, et pourtant que Joseph Kabila azalaki na likambo ya kochange constitution. Joseph Kabila azokosi élection ekozala te, defi aza te akose représente, date ya élection epesami. Lokuta, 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 lokuta. Rubrique mosusu ye machine à voler, machine à tricher, machine à voler, machine à tricher, machine à voler, à tricher et tricher na Félix. Oyo awuti na position. Discrimination ezali machine à tricher. Même tokende na élection, totrouve que eza machine à faciliter, ezofacilite bato po bavote, ce n'est pas tricher. Mutu wana, mama, yebi te nani akoconteste ngai. Atikali moto akopesa leçon ya démocratie. Et pour terminer, dans ye bato bazali kotaxe de tout et de rien, apesi pouvoir opposition mutu mutu. Sikoyo nga nazo otuna na opposition: est ce que opposition bakolobaka, balobelaka peuple? Ibi ezalaka kaka nakende nazwa bon, nakende nape nazwa pouvoir. Banani balobelaka peuple? Maintenant tomituna, puisque soki opposition balobelaka peuple, bandenge moninga azwi mbote mbote, kende tuna ekoyela ngai lelo bitumba eza na opposition na mema dictateur acd, donc Joseph Kabila le moto. Matondi na yo, évêque Pascal Mukuna. Tokomi mpenza na suka ya masolo na biso ya kolanda lelo. Otali caméra, message na bamboka bazali kolanda yo na baprovince nyonso lokola biso Congo démocratique ya botosilisa bamapuse mpenza. Message, mama, ezali ya koremercier d'abord Joseph Kabila na oyo asali. Merci beaucoup. Mokolo molekani na kimia contre toute attente, otikali monument, otikali mpe ya démocratie. Nzambe na biso abateli yo na libota na yo. Tozali koyebisa peuple congolais qu'il est grand temps ya peuple congolais afungola miso. Rôle ya CENCO, il faut ekufa na mboka na biso. Shole na CENCO, tozali koyebisa bango ke batika nyonso bazosala contre mboka. Tozali kosenga l'État congolais atraite lisusu na catholique na faso bazali kotraite baye te. Baconfession religieuse eza ebele, bapasteur bazali mpe oyo basi batombwami ya pake Shole na bato na ye, de façon que mboka eza na kimia. En même temps bazosuka na bapays étranger, batika Congo edekole, batika, batika. Matondi na yo, évêque Pascal Mukuna. Bandeko balandi, suka mpenza ya masolo na biso moko ya lelo ezali wana. Nga na bino tokutana na mbala nsima. Botika malamu.